Ozali Nzambe oyo ayaki na lolenge bato nyonso bayelaka te. Ozali Nzambe oyo akesanaki na bato. Ondimaki yo mpe kolata nzoto po ete okoma moto, bongo ozwa likambo na ngai. Tala ntina nini ngai nazali kodetola yo. Mosantu ya bato afandaka. Bonsoir, bonsoir ba papa, ba mama, ba ndeko, baninga, bana, bilenge. En tout cas napesi bino mbote mingi. Matondo pe lokumu ezonga epai ya Nzambe na ndenge asali biso su grace naleka susu lelo pona kosolola kaka. Mbote mingi vraiment tokabola na biso nyonso to bandeko. Nalobaka avant ya kobanda en tout cas nasengaka nanu Nzambe merci. Tozongisa nanu merci epai ya ya Nzambe oyo aza bolingo, oyo azobomba biso, azopesa biso souffle de vie oyo se yango wana Nzambe tozozongisa merci epai na yo. En tout cas nakangi misu na nga mpo nazongisa merci epai ya Nzambe. Merci mingi Nkolo Yesu Masiya, nkembo, lokumu mpe masanjoli ezonga epai na yo. Nzambe tosengi yo merci. Merci papa po moko te akoki kosala malamu yo ozosala kati na mokili oyo mpo na biso. Tolalaki tolamukaki ezali na makasi te mais eza nde na grace na yo Nzambe. Eza na ba programme na biso te mais eza nde na bolingo na yo mpe na mawa na yo nde ozopesa biso pema mpe souffle oyo. En tout cas tosengi yo merci papa. Merci Nkolo, libota na bana na Nzambe nyonso Nkolo Yesu Masiya tosengi yo merci. Merci ndenge ozo pesa biso Seigneur Nkolo temps ya koleka ya kosolola. Esali mikolo ebele Nkolo Yesu Masiya tozwaki temps te po sante etungisaki makambo elekaki mingi pe mais na tango Nkolo temps epesami lisusu tozongiseli yo kaka merci. Nde tolobaka ke nde nalobaka tango nyonso ezalaka pona kotuka mitema ya bato te, ezalaka nde pona kokabola, pona kosolola, pona kopesana nde ba conseil. Merci papa po oza malamu na bolingo na yo na mawa na yo Yahwe batela oyo nioso ekobima kati na minoko na ngai batela oyo nioso ekozala makanisi na ngai Nkolo tango na kobimisa Nkolo etuka mitema te mais epesa Nkolo Seigneur oyo balobaka conseil ebakisama kati na vie ya moto ya moko na moko oyo akozwa akozwa makasi ya kotala akozwa matoyi ya koyoka motema pe ya kondima. En tout cas tosengi yo merci Seigneur. Kumisama sanjolama na yo Seigneur mikolo nyonso tokozongiselaka yo matondi mpo yo oza Nzambe otika libela libela amen. En tout cas nasengi bino nasengi merci. Tokutani lisusu nde nazoloba lelo mpo tosolola. En tout cas eza kaka na sujet moko nalingi nasolola na bino bandeko na nga, eza nango ya moke. Sujet eza ya pasi, ya mawa oyo esepesi mitema na biso te, esepelisi makanisi mitema te, mawa eya kati na mitema oyo balobaka ke tozoki kati na motema, eza pota pota moko boye eza na kati na mitema na biso, eza pasi mpo e, ekangama lelo. Sujet yango eza nani? Eza ya nini? Eza ya ndeko na biso oyo asili kotika biso, akufi. Ndeko na biso Mindondo asili kotika biso, mama, mama Solange Mindondo oyo atiki biso, eza pasi. Nazongi kaka mwa moke na nsima nde nalobaka ndenge balobaka ata bayembaka yango kolala kolamuka eyaka nango habitude te me tala sango ya pasi oyo esepesi mitema na biso te esali biso pasi na mawa me Nazongi moke nsima yango nalobaka toyeba kobongisa ntango toza na mokili, toyeba kobongisa, toyeba kosala malamu, totika kotuka bato, totika koswana pamba pamba, totika kofingana fingana pamba pamba, totika koyina bandeko baninga. Moto asali yo eloko te, oswana na ye te, ofingama na ofingaka ye kaka. Bozalaka na ye camarade te otongaka ye kaka. Botambola na ye te mais oyinaka ye kaka. Olingi bato te, ba misusu balingi bana baninga te, ba misusu balingi bandeko te, balingi ba, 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 mibali ya bato te, balingi basi ya bato te, balingi baninga te. Tozongi mwa moke nsima nde nalobi, omoni makambo ya mpasi ezokweyela biso. Totala na rdc ba sango boni ezo landana oyo ya pasi ya pasi ya mawa mikolo elekanaki a pas meme 3 mois kutu nayebi te soki ekoki hein pas meme 3 mois ta mosusu pe 2 mois kutu naye ekoki te. Towuti kobungisa ndeko mobali monene Mundwere akufi biso kaka boye papa na biso Mundwere akufaki. Lelo totangi su mikolo boni oyo toye komona mama na biso Solange Mindondo akufi. Dimanche bato bapesi ba témoignage bazalaki na ye bamonaki ye basololaki mais mardi oyo ya ntongo tokolala dimanche lundi mardi na ntongo tozozwa nouvelle ke ndeko na biso sango ya mawa akufi. Est-ce que bato bazalaki na ye dimanche bayebaki ke ye akufa lelo mardi? Bato bazalaki na ye to famille na ye est-ce que alakaki bango akokufa? Bandeko no est-ce que alakaki bango? Azalaka na groupe na ye oyo ye akambaka, asungaka, asalaka ba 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 ba, ba théâtre na bango. Est-ce que alakaki groupe na ye ke bana na ngai nakozala te? Non, ayebaki eloko te. Akufi mbala moko ntango ekoki akei. Yango bandeko na ngai naoloba tomeka na kobongisa, toyoka na mawa. Nasalaka video moko wana nalobaka ke epai tokokende toyebaka yango te. Toyebaka epai tokende te. Epai towuti toyebi. Zemi ekoti na kati na mabuma ba mama na biso. Zemi ekoli ebokolami ekoli ebimisi biso batu bana tobotami tokoli ti tokomi lelo ba mikolo boye mais epai oyo tokokende tokokufa tokoyeba te yango naloba tozonga mwa moke nsima eza mawa ta ba témoignage ya malamu mpo na ndeko na biso mindondo témoignage ya malamu bapesi mpo na mama Solange mindondo ya témoignage ya malamu Azalaka malamu. En tout cas alingaka batu. Aliaka na batu. Azalaka malamu alingaka pasi ya muninga te. Alingaka mawa te. En tout cas akabaka. Azalaka malamu. Tala lingomba na bango nionso oyo ya batu ya maboke nde bapesi ba temoignage ya malamu mpo na ye. Mais lelo temoignage wana mpo mwana mwasi oyo asalaki ya malamu yango temoignage lelo ebimi mpe ya malamu. Soki sikoyo yo moto ozosala ya malamu te, temoignage nini ekobimela yo ya malamu soki ekomi na ntango yango ya mokolo ya suka? Yango na oloba bandeko, tomeka na kochanger, tomeka na kochanger, ça fait mal, ça fait vraiment mal, ezosala mpasi, tomeka kochanger. Yo moto olekaka no kaka na internet fo fingaka na yo kaka, yo moto olekaka no kaka mpo kritikaka na yo kaka. Cachet mobimba bomona bozua yango wana ya kofingaka, ya kotongaka, ya kogangaka, ya kolobaka bilamba, ya kolobaka biloko, ya kofingaka. Eza lokumu te mpa na bana na Nzambe, eza lokumu te. Balobi nioso eza materiel ekotikala, eza vanite ekotikala. Totala nde epai oyo biso bato tozokende, tokoyeba te, tokozonga te. En tout cas conseil oyo ezali biso nionso tomeka ko porter nanu. Totika nanu ko passer na temps na biso ebele ebele pona koya kolobaka kaka ba betises na na internet, kaka pona koya kofingaka, kaka pona ya kolobaka. Lelo na koloba mundeko tozalaki na ye, moninga tozalaki na ye aza te, atiki biso. Bato oyo baliaki na ye, bamelaki na ye dimanche, bazalaki na ye, batambolaki na ye, basololaki na ye. Bandimi te ke mardi ndeko na biso nakoki kozala te, akotika bango. Bozomona, bokomona makamwisi ya Nzambe. Yango nakoloba, tobongisa, tomeka na kobongisa. Toyebi ke ba misusu na vie baza na bango na ba camarade te. Neti ngai oyo nazalaka na ngai na ba camarade te. Nazalaka na ngai na ba camarade te, naza na ngai kaka na ba connaissance oyo nayebi, mais naza na ngai na ba camarade te. Mais eza te ke mpo naza na ba camarade te fo nalinga bato te. Te, nalingaka bato, mais temps na ngai nakolekisa yango te ke mpo nake lobaka kaka mabe ya bato, mpo naleka nafingaka to mpo natongaka bato te. Balobi te ke moto aza na camarade boya camarade te, linga camarade na yo so bozo marcher bien, linga ye bot marcher, botambola malamu, linga camarade no mpo botambola malamu, bozala malamu. Mais soki mpe ezosimba te, ozo mpe oblige kokangama na ye kaka te. Mais totika nde ko detruire nde ba vie ya bato, totika kofingana, eleki ebele, eza lokumu te epai ya bana na Nzambe, eza lokumu te. Nga naza na nga na bango te, nga camarade na ngai ya motema ezalaka mobali na ngai, bana na ngai, ba camarade na ngai bango wana. Oyo ngai nasololaka na bango, soki navandi namoni na mobali na ngai na akoti te, nayebi ke camarade na ngai kala te akoya, ntango akokota tokosolola. Bana na ngai bango wana ba camarade na ngai, ba connaissance na ngai, naza na ba sœur na ngai, tosololaka bien, topartaka genre bien, masolo mpe elekaka nango bien, mpo baza na bango mpe bayaya ya mikolo, baza na respect. Mais oyo mpenza génération na biso, naza na bango te, mpo namonaka ata na ngai ya kolekisa te, mpo mabe ezoleka mingi na bato. Yango nazobanda nayebi te ke lokola naza na bango te, nabanda koyinaka bato, nafingaka bato. Non, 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 non. Nga vraiment soki oyoki nga mpe balobi ke kombo na nga Nancy moto alobaki, okosi, mpo nga ozwa nga na makambo wana te, napasa ata na nga na biloko wana te. Soki lelo nga nazoleka na internet, eza nde mpo nde ya koteya, nde toteyana, tosungana, tosungana. Soki omoni olingi moninga te, c'est pas la peine koya kofinga ye na télé, c'est pas la peine koya kofinga ye na internet. Soki omoni boyokani te, c'est pas la peine koya kofinga, koya kofinga, obandi na kofinga ye, bamama na ye, bandeko na ye, famille na ye, tout, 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 osilisi. Mokolo mosusu lisolo nayokaki esalaki mpasi. Mwasi moko abotaki, ba azalaka na mwana, mwana moko azalaka na problème, mais moto aleki na te, aleki na internet mpona kofinga ye, afingi na bana na mwana na ye wana azalaka na problème mpo abotaki zengi, afingi na mwana na ye. Mwasi wana abotaki zengi, eloko nini akoloba na ngai, bana na ye baza kitoko te. Ee, bandeko na nga, bana oyo bapesi yo pa Nzambe, oyo mpe bapesi moninga, linga bango, e linga bango. Ntango yo ozolinga oyo baopesa mpe baninga te, okofingaka, eza kitoko te. Yo mpo oya kozanga mapamboli, hein? Nazoloba mabe tozosala ezokita génération na génération. Bamabe oyo tozosala ezokita génération na génération, génération na génération, ezokita. Yo moni lelo ngai nasali boye, lobi bana na yo baoya kofuta oyo ozosala. Soki bana na yo te, bakoko na yo. Yango wana tobongisa, tobongisa nanu. Nde naoloba, ata tolingani na biso te, ko tozala bapire oyo tozala, soki ba, ba eh, toliaka esika moko, tomela esika moko, mais tobanga nanu, totosa liloba Nzambe, totika nanu bacomportement toa nango, toa nango bacomportement ya mabe, ya mabe, ya mabe, ya mabe. Bandeko na ngai, ezosala mpasi mpe mawa, ezosala mpasi mawa. Liwa ya mama na biso oyo esali mpasi. Dernièrement nauti kotala ye awa na théâtre, namoni ye, natali ye ntongo nango oyo ngai nalamuki ya mardi, nafongola kaka tele, nde biso oza kofongoli tele, otya kaka YouTube, nde ezala kotie na yo kaka internet, YouTube, mpo ozwa banouvelle. Nakomona balance mbala moko liwa ya ndeko na biso, bapublier yango, akufi. Nalipa nalingai nalia na ntongo, nayoki mpasi moko, mai ya miso ebimi ngai. Est-ce azalaki moninga ngai nazala kosola na ye? Est-ce azalaki moninga ngai to banolia na ye te? Tosololaki na ye te, toliaka na ye te, mais nde mawa, mpo aza mutu oyo aza na mai na makila oyo ngai nazalaki naza na yango. Eza mpe na bato mosusu lelo bayoki mpe ke ngai nazwi problème, bakoyoka mpe mpasi. Eza mawa, mpo omoni bato bazalaka na mawa, bango wana bato batambolaka bien na vie. So omoni moto aza na mawa te, aza kif kif, manfu manfu, bato wana bazalaka bien te, parce que faut ozala na mawa na bato, faut ozala na mawa na makambo ezoleka na mokili, faut ozala na mawa. Esalaki nga mpasi koyoka sango wana, mpasi mpenza. Ndenge namoni lokola ke ndeko na nga moko nazalaki na ye na libota aza te, eza te mpo ke tozalaki famille te, nakoyoka mpasi te, nakoyoka mpasi. Yango naoloba, totala pai tookende, toomona pai tookende te, toyebaka kaka pai touti. Pai tokendeke boye toomona te, mais pai touti na nsima na biso toyebi nini tozotika. Bandeko na nga, en tout cas ekota motu nyonso tu, tomeka nanu. Lelo ozofinga motu, ozotonga motu, ozotiola motu, ozocritiquer motu, okangami ntina ennemi na motu wana, boyebani te, bozalaka mpe bacamarade te, mais okangeli ennemi. Lobi ntongo oyoka ya kufa, okosala nini? Oleki oya koloba to oya kosenga pardon. Yango oyo baloba, il est temps, il est temps nde tobongisa nde bizaleli, tobongisa bacomportement. Ngai nazomona na ngai yango kitoko te ke mutu so oza na problème, oleki oyo kofinga mutu, so oza na problème, oleki oyo kotiola. Mutu soki oza na problème yo ofingi na, na, ba, na famille na ye, na baparent na ye, na bandeko na ye nyonso osisi, surtout so baza famille pauvre, ososoli bango mpenza. Non, yo mpo oza riche te mpo okabola bato ki okabolela bato ki recherche nyonso to eza te. Recherche mpe oza nango te, oza no mpe riche te mpo opesa bato barecherche oyo ozwa, yo ozwa, yo ozwa te. Mais kaka kofinga, kofinga, kofinga. Yango monoko na biso esalamaka mpo elobaka maloba mabe. Monoko na biso, bambanga na biso esalamaka mpo ebimisa maloba mabe. Bamisusu bazoleka awa na internet mpona koloba wana ya mabe mpo lobi basala babeze. Mais babeze wana eza babeze alo ya malamu te. Omoni, ntongo ozosala beze, linga beze na makambo oyo ozosala, oyo yo ozoloba eza ya malamu, oyo ezokɔta bato, oyo ezosala ke ebakisa un plus na vie ya mutu. Lobi mutu wana, ntango ayoki yo, maloba na yo, baconseil na yo, esaleli na yo, misala na yo, ntango yo ozosala, ntango ye azoyoka, soki ezobakisela ye un plus, soki mpe azokende oteyela yango moninga mpe azalaki na problème, ateyi ye mpe ya malamu, oyebi ke kozala esengo na miso ya Nzambe ke malamu moko ebakisami mpo na mutu. Mais yo moto oye nde ofingi, ofingi mpo osala buzz. Lobi osali buzz, batali yo ke eh, buzz eh, moyen te. Combien batali ye? Combien? Eh, 2000 vues, 3000 vues, bato bazotala ye. Eh, akomi na ba 5000 vues. Bomona yango buzz eza bien, eza bien mpona yo moto omoni kosali buzz, mais na miso ya Nzambe eza kitoko te. Mpo eloko nini ya malongo oyo olobi wana oyo esepesi mitema bato? Non. Mpo en plus bato bazozwa temps ya otalaka bino, bino tofingaka bato, bakamusaka nga mpenza. Ozwi mpena temps otali moto afingi, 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 obakisi mpe commentaire, okomi mpe osepeli mpe nde moto afingi te. Yaya, te, botika biloko wana ya kitoko te. Ngai nalingi nakosenga kaka pa ya bato, soki olingi oyo opesa motu conseil, leka pesa ye conseil, mais kofinga na yo te. Pesa ye, osali nde balobaka ke conseil na yo, nde balobaka ke na église catholique, ntango okoti, oyoki moto ayoka to akoyoka te, oyo aza na mato ya kondima ayoki, oyo aza na motema kondima andimi. Conseil nyonso ko ezala ndenge ntango oleki opesi yango mutu, oconseille yango, Mais na façon yo ozoconseille ye, na façon te ke mpo ye as'énerve, akóma na kanda te, mpo ye azongisilo réponse mabe te. Te, pesa ye conseil na ndenge moko. Ata bapasteur, ntango baya koteyaka biso, emoni baya koteyaka biso na ndenge ya kotakoli, na ndenge ya eloma te. Bapasteur baya koteya biso na ndenge nini? Pasteur so ayo koteya yo to mosala Nzambe ayo koteya yo, akolinga te yo na malamu mpo aganye âme na ye na miso ya Nzambe, esepelisa Nzambe. Mais oya koteya yo te mpo ya koteya yo na ndenge mwa mabe. Soki omoni moto azoya koteya yo na ndenge ya mabe, aza ya Nzambe te. Mpo motu ateyaka, faut ateya motu malamu. Opesa motu conseil na ndenge ya malamu mpo motu wana abeta mabaku te, mpo motu wana azwa makambo oyo olobi na ye na ndenge ya solo mpenza, azwa yango mpenza ke conseil moko ya malamu ekoki koporte vraiment eloko ya malamu kati na bomoi na ye. Bino bokoya awa, oyo moto asali mabe, oya oyo kofinga ye, oyo kocritiquer ye, ofingi na baparents na bandeko na, ofingi na bana na ye, osali oyo kosala, osali. Bino na bino bozofingana, banani oyo, bachroniqueur, bachroniqueuse, bozofingana bino na bino, bino na bino bozofingana, bozosalasala makambo. Nazomona esengo te, esengo mo boopesa mpa Nzambe eza te. Mais bozobosana kende, bozoya kofingana, bozoloba pema na Nzambe moto azopesa bino, bino bozoya kolobela. Oreke boporte eloko moko ya malamu, miso ya Nzambe esepela, motema ya Nzambe esepela, hein? Nzambe apesa yo oyo ezangi mpa na yo, misala na yo kuta epusana, ekeye liboso. Yokanisi ata biso baotala biso te. Nga ata botali ngai, ata botali ebele, atali botali moke, mais ata na bato mibale, misato oyo batali, soki bayoki, basepeli, lokumu ezongi mpa ya Nzambe. Soki eportele mutu mwa conseil na vie na ye, na bomoi na ye, lokumu ezongi mpa ya Nzambe. Mais bino oyo bozoya kosala eza buzz, bosali mpo nini? Mokili etala bino, boganye, bosepela. Est-ce Nzambe asepeli ndenge oyo kofinga moto wana, oyo kotiola moto wana, oyo kocritiquer na bana na ye, na famille na ye, na libota na ye nyonso kofinga? Nzambe asepeli? Nzambe asepeli? Nzambe asepelaka na makambo ya ndenge wana te. Nzambe asepelaka na makambo ya ndenge wana te. Nzambe azosenga kimia, azosenga sembo, azosenga bolingo, azosenga kolingana, lisanga. Oyo Nzambe azosenga mpe bato yango wana. Yango eloko na oloba, bandeko na nga, nayoki mpasi yango na porte sous conseil oyo kaka. Kosala buzz eya nango malamu, sala na yo mais ozosala buzz yango na maloba nini? Eh, na maloba nini oyo ozosalela buzz? Na, ma, na, mas, na masolo nini? Na baemission nini oyo ozosalela buzz? Baoyo bazo oyo baosala na ndenge ya malamu, so basali buzz, lokumu ezonga pa Nzambe, tokoboya te. Hein? Mais baoyo bazosala na ndenge moko ke, hein? Mpo ke baya bamema desordre, baya baluka bato oyo bazoluka rancune ezala na bango na bango, bafingana, batyolana. Nzisi osepelisa motema Nzambe te, esepelisa motema Nzambe te. Bandeko na ngai, tosungana. Nazozonga RDC lelo so ezopambama te, parce que biso moko mpe bacomportement ezozala malamu te. Tobongisa na bacomportement na biso. Yanga na oloba kosala beze eza mabe te, sala na yo lokumu oyo ozosalela beze, fo eyebaka sikoyo nini oyo ozoloba, bato bazoporte nini oyo ozoloba. Est-ce mateya na yo, masolo na yo, hein? Misala na yo, est-ce que ezoporte bato eloko ya malamu? So ezoporte eloko ya malamu, Nzambe azwa lokumu, toboya yango te. Mais so ezoporte eloko ya malamu te, ozomona te ke kozala mpasi. Yango bandeko na ngai, eloko nazoloba, en tout cas bolimbisanga mwa mwa mindondo ekotaki mwa moke na kamera te na molunge, nazalaki kolinga natya ventilateur. Eloko nazoloba yango wana, beze oyo ozosala, soki ozosala beze na maloba oyo ozoloba, na misala oyo ozosala, na, mi, na masolo oyo ozopesa, eza mabe te, Nzambe azwa lokumu. Mais soki yo ozosala kaka beze mpo batala oke yo moto ofingaka, yo moto otyolaka, yo moto okritikaka, yo moto ofingaka na bapapa bato, na bamama bato, na basi ya bato, na mibali, na mibali ya bato, na bana bato oyo Nzambe azopesa biso lokola makabo, bokosimba kofinga bango, hein? Est-ce que oyo wana yo ozosala mpenza ozosepelisa Nzambe? Yango wana azoloba ke nga ata naleki awa, ata nasali beze te, ata mibale misato oyo batali nga bayoki ngai, soki Nzambe asepeli na conseil oyo atie kati na ngai naloba yango, na osengaka Nzambe merci, mpo mpe mo ngai na olobela liboso eza nango yanga te. Lofundu oyo naza nango liboso eza nango yango oyo nyonso tosali boye, tozomisala boye, eza nzoto ya pamba, lofundu ya pamba tozomitya. Mais nga na koprefere na ntango oyo nga natikali nango na se ya mabele oyo na kovivre, na koprefere nasala ya malamu, nasala ya malamu, na koprefere nateya ya malamu, parce que po tosungana. Oya kokende ya kobakisa mikumba ya pasi ya mawa na kati ya, ya vie na ngai. Bamisusu ozoleka mpona kofinga mutu, omitali nanu te yo moko vino, eske eza normal? Basi misusu ntina mokolo ya lelo bakokisi ba age nini, age ekomi ebele, na azwi ata libala te. Basi misusu bakokisi ba age ebele, nana azwi mabota te. Basi misusu mpe akokisi ba, ba, ba age ekomi ebele, stabilité na vie na ye nanu ekoti te. Oreke asosola mpo na nini nga naza boye, mpo na nini nga nazwi boye te. Ah, na, otala nanu oyo balobaka ke avokende na lisu ya moninga, olongola eloko eza na lisu ya moninga, tala nanu lisu na yo moko soki eloko nini ekangamaki yo, yo ya yo otiki osote ke kolongola ya moninga. Eza lokola mutu ozofinga moto oyo aboti soki bizengi, aboti bana na ye soki ndenge nini, baza kitoko te, yo kotala yo nano osisi kobota te, ta mosusu mpe nano oboti te, ta mosusu mpe nano obali te, ozomona te ozomipakola baproblème na, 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 na vie. Lobi sikoyo ntango yo kobota, soki oboti kutu pire koleka oyo mwasi wana kutu abotaki ofingaki ezalaki bien. Mais totika nano kofingana, eza kitoko te. Avant oloba likambo ntango mosusu balola nanu lolemo na yo tuku sam nde balobaka soki mbala sambo na monoko avant yo obimisa maloba oyo ozolinga ofinga motu. En plus mpe ntango olingi osala likambo, tomeka na mpe kotuna na conseil pas proche moto ovandi na eloko na ngai naloba, eske ekozala bien? Okoleka obandi kofinga, bokofinga, bokofinga, batémoignage na bino ekozala nde nini? Bamama na ngai, batata na ngai, bandeko na ngai, mpo na nini mokili mobimba toya nango kaka totikali kaka na kofinga, komela masanga, na kotonga, na koboma, na kindoki? Eloko etikali kaka ezosepesa mitema bato yango wana kaka kofinga, kotiola, kindoki, koboma bacouple ya bato, hein? Kindumba, hein? Masanga, kipede, makambo etikali ya malamu ezotambola na mokili yango wana kaka bato baomona eza malamu. Nyonso ya malamu Nzambe asengaki biso tosala, tozosala yango te. Me tokende oyo nyonso ya mabe wana yango tozwi yango lokola misala, yango bato bazosalela. Tomeka na koyoka mawa na pasi. Mawa eza mpo na biso. Na bi ndeko na biso lelo akufi. Tala témoignage na ye eza kitoko na minoko ya bato mpo asalaki ya malamu. Ebongo lobi na biso. Lobi na biso biso ekozala ndenge nini? Bandeko na biso, ntango nayaka awa naye kosola, naye koloba te mpo ngai nde naza 100% bien te, nazosala mpe ka le nécessaire ke nga mpe nameka kozala bien. Nayebi te ke bino bato nazolobela boza kaka mabe mpe. Nazosala kaka mpe kaka ke mpo bandeko oyo ke bakotambola, bakobunga ntango mosusu, kobosana, kotia na mokili liboso na bango, batia na bonzambe liboso na bango, bazongisa na mokili na nsima. Nalobi te ke ngam naleki ata nazoloba nde nga nde motu namonaka so ndeni te, nazomimona te. Naa na pasi, naa nde na mawa po mokili nde totambola nde mabe. Naa nde na besoin nde tosungana, tosungana nde na ba conseil nde naloba bandeko na nga, kosungana eza bien mingi, tosungana ba conseil, tokabola ba conseil. Nga nasepelaka moto so aleki aye kopesa conseil, eza kitoko, ezalaka bien. Conseil ezalaka lokola liloba Nzambe so toyebaka te. Moto aye ateyi yo. Bato mosusu lelo na ba na ba matanga so bakei balingi kaka masolo politiki na politiki. Kosola politiki mpe eza mabe te, eza bien. Mais nalingaka mpe mosala ya Nzambe azala na place matanga yali mpo ateya, apartagele biso liloba Nzambe mpe kosala mpe biso bien toyoka yango mpe. Mais topesi mokili pouvoir mingi, ntango mingi maloba Nzambe tosalela yango nde moke. Kotia Bible na lipeka, kokende église, kolala na ba veille, yango wana kaka te moto eza prière. Non, prière ezali misala na yo, motema na yo, misala na yo, comportement na yo, evandeli na yo. Nga mokolo mosusu na opesa mwa synthèse ya mwa histoire mwa moke. Nga mokolo mosusu eza na moto oyo bango nayoki pa mutu alobi pa ya mutu ke ngai nazalaka fier. Nga azalaka fier te, nga azalaka fier te. Eza na groupe moko baluka nga nakota soki ba réunion banini banini, nalinga te mpo nalinga nanga biloko wana te. Mais eza te ke naza fier, naza fier te. Na mutu ti, est-ce que nakoloba te ke négatif na bolanga napesi na nga ke nalingi nanga te? Kaka fo ezalaka kaka oyo babengaka kaka oyo kaka moto alobi no kaka likambo ndimi kaka oto balobi no likambo osepeli kaka okende okota na groupe na milieu te. Eza na bato misusu basala bango balingi batambusa vie na bango na ba groupe na ba milieu, mais ngai vie na ngai ezala nango bongo te. Natambusa yango na ba milieu te, natambusa yango na ba groupe te. Nalobi te naza na bato te, toza na bato solola, toza bien, tokozala bien, mais naa nanga moto ya ba milieu te, naa nanga moto ya ba groupe te, naa nanga mpe motu te ke nakelekisa ata na maso na ba réunion so banini te. Nazalaka fier te, nazalaka fier te. Parce que nazomona bapai oyo nyonso tozokende ezomemela biso eloko te. Lelo bamisusu ba réunion kaka oyo bakomi kotielana na bango ba poison, mosusu azoboma motu, mosusu bongo ndeko na biso video lelo azala effet ya kosisa bosisi répétition, borépéte bosisi, boke kolia, boke lia mwa ntaba ale tchubu basali nini, batielo eloko ya mabe. Ozomona, ozomona lelo mitema yo motu ozosala motu ningo oza na mawa te, motu oyo osali na mokili te, ozolinga olongola ye mpo na nini? Mpo yo te moto osali ye, oyo atindaki ye na se ya mabele oyo alongoli ye te, me yo motu ovandi na ye kaka mwa temps yo oyebi ye, olingi olongola ye na mokili. Koboma motu bomona yango esengo, naboma motu, natiela motu poison, naloka motu, nalandisa, nabokela motu maladi, hein? Nanyokola motu, bomona yango eza esengo, eza misala malamu te, eza misala diabulu, eza misala mabe, hein? Yango sikoyo toyeba. Ezalaka te ke toza balofundu koevite olingi no babiloko wana te, olingi na olingi na yo te. Mpo ngai mpe kokola na ngai bana bomwana na ngai, ntuka nayebi na ngai vie bacamarade ebele te, nazalaka na ngai mpe na bango te. Nga mama na ngai aza koloba na ngai ntango nazokola vie bacamarade te, namona yango mpe mama nanga bacamarade bazalaki ebele te. Bacamarade bayaki ya mama na biso ezali ke bokende baeglise ta bokuta bopesi mboto bokabwani bozongi moto na moto azongi na ndako, c'est tout. Nga oyo nga na balomona mpo mama nga azango memanga na eglise mingi ntango azokende eglise ntongo nyonso falamusa ngai ye lamuka Nancy lamuka tokokende eglise. Soki toza samedi neti lelo samedi lobi akoyebisa nga ke akoyebisa nga deya samedi na poka bongama deya ebongisa elamba lobi na ntongo eglise. Na bana omona ntango bokuta na eglise bopesani mboto boso ntango bozonga bozongi esili. Nga nakoleli nanga ndenge bacamarade te, nakoli nanga bacamarade ebele ebele te mpo nga vraiment franchement na ndenge mabe te lofundu te, mais nazalaka na nga na besoin na bango te mpo bacamarade mosala bango kolukela bato baproblème. Nayaka nanga mpe na bamilie te, nalingi nanga mpe bamilie te, nazalaka nanga mpe na bamoziki te, soki baréunion te, soki banini te te, nazalaka nanga nango te. Eza te ke soki moto aza na ye na banzela wana te, atambolaka na banzela wana te ke aza lofundu te, eza lofundu te. Mutu na mutu aza na ndenge azotambusa bomoi na ye na vie na ye. Yango ntango ozosenga ke soki tozopesa na conseil eza nde mpo tosungana, mpo moto mosusu azomona soki ye atikali ye moko. Balobi te ke ntango ozotikala yo moko boya bato te na sens wana te. Bandeko na ngai, nazolinga bokɔta kati na ngai mpo bocomprendre nde naoloba, mais ntango mosusu explication yango naomona neti ekóma bien te, hein? Babi te ke boya bato, oboya no bato te, okozala na bato mais yeba nde kotambusa lokolo no pai nini ozotya na pai nini okoki kotya te. Eza te ke ngamu naleki ya nde nazoloba ke nyonso eza ya malamu te. Tozosala nde le nécessaire nde to ezala ya malamu parce que tozotosa nde makambo ya Nzambe, maloba ya Nzambe ezala malamu, etamboli na biso ezala malamu mpo lobi na biso na nsima mpe ezala ya malamu na bana na biso toboti ezala mpe ya malamu. Yango wana tosungana bandeko na nga. En tout cas mawa mingi, epesi mawa na sango ya ndeko na biso. Yango nalobi ndeko na biso batémoignage ne kitoko bapesi meme ndeko na ye, sœur na ye, bazala kozala ne lokola camarade, sœur ne ya tata moko mama moko, bazala kozala ne lokola camarade. Ye wana apesi témoignage ya malamu, bandeko ne bapesi témoignage ya malamu, baninga ya misala, baninga ya bacollègue na ye bapesi batémoignage ya kitoko. Sikoyo biso oyo nanu nanu toza nano na se oyo batémoignage nini bapesela biso, hein? Tolingi kofingana, tolingi lofundu, tolingi mabe na mabe ka batémoignage bapesela biso eza ya nini? Tobongisa biso na bino, tobongisa ezala esengo, esengo mingi ekozala mpenza esengo mingi mpona bana na Nzambe. Tobongisa, toyebi te ke bana na bana bato oyo babongisi te baya badiabulu te, mais tosala nde mingi nde ya malamu, totika na mabe mpo lobi mpe bandeko na biso mpe misusu batémoignage mpe ezala ya kitoko. En tout cas merci mingi, merci mingi na bai. Tokabolaka, toyeba kosala bese bese oyo ozosala eza ya nini, ozoportele bana na Nzambe nini, ozoportele bana na, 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 na Nzambe mateya nini. Bese oyo ozosala so ozoporte eloko moko ya kitoko oyo eza ke toyoki eteyi biso, eza esengo, lokumu mpa ya Nzambe. Mais soki ozoya kaka ke mpo osala mpo mokili etala yo lobi osala bavie, osala soki combien de millions de vie, pardon, eza bien mpo na yo, mais na moto azoyoka liloba asepela nango te, na moto alingi Nzambe asepela nango te, na moto alingi atambola na, na kimia ya Nzambe asepela nango te. Yango wana tobongisa. Ntango bozosala bese, bolinga bese na biso ezala ya lokumu ya kitoko. Lobi bafamille mingi nde tolobake ah, ndeko na biso Solange Mindondo asala maboke mingi, tosepela asala batheatre de chez nous na ntango wana kutu ya bandeko na biso basonzo baebale babomengo babolingo na ntango wana bamonoko oyo bakufa wana bazeke asala bamaboke ya kalakala. Asepelisa biso, abanda kosepelisa, abanda kosepelisa biso banda kala ntina mokolo ya lelo oyo aye kotika biso. Mais conseil nini oyo ye atikili biso ya kitoko, mpo asalaki misala ya kitoko? Mpo na nini biso mpe te kende toza botongo ozosala sala eloko ya kitoko, hein? Soki okopesa conseil, epesa conseil, mais conseil na yo to oswanaki na mutu oyo kosisa kanda nyonso na internet, oyo kofingaka mutu awa, osisa kofinga tata na ye, mama na ye, bandeko na ye na bana na ye, tu etu. Tozala na respect. Mpo na nini toza na respect te? Mpo na nini toza na respect te, hein? Tokomi lokola bato moko babotama na bafamille moko bazalaki ata na éducation ata moko te. Toza respecte mpo ya nini? Moto mosusu azoleka, azofinga moninga, moninga na aza mabe, aleki nga na nini nini nini. Okotala kutu moninga na ta mosusu kutu aza bien kutu koleka ye, me ye aleki na ye kofinga ye kaka. Toza na ntina na yango, hein? Nzoto so batie yango na se, boyebi ndenge ekomaka? So bakundi nzoto oyo, oyebi mosuni ya moto ndenge ekoma? Oyebi nzoto ndenge ekoma na se? Me ntango toza boye na bomoi, tala ndenge tozosala. Antuka bandeko nanga, tomeka na kobongisa, tomeka kobongisa. Nzambe oyo aza na lola azopesa biso vraiment, nayebi biso ke opportunité ebele, azopesa biso opportunité ebele. Mpo na nini tomeka koyeba kobongisa, toyeba kochange? Lobi mpe tokozala susu na chance wana te, ya grâce wana mpe kozala su te ntango mosusu. Tomeka kobongisa. Merci vraiment. Nalingi natika bino oyo bakoyoka nga, ekozala esengo mingi. Oyo mpe bakolinga te, Nzambe akosunga bino kaka ata moke moke, ebanda okotaka kaka. Ata lelo okimi yango boyi, soki ovandi kontolo moko, motu na yo moko ezongi, osali examen de conscience, olobaki maloba mwana mwasi wana alobaki eza ya malamu. Yango wana bandeko na ngai, eza esengo tobongisa, mpo eza lokumu nde ezala ya Nzambe, ezala mpe malamu na bomoto na biso, na bomoi na biso, na bavi na biso. Natiki bino bandeko na nga, merci en tout cas. Natiki libota na nga mobimba, famille na nga, nazongisili bino merci mingi. Bana na ngai, kobala na mobali na ngai, nazongisili bino merci. Mobali na nga, bana na nga, merci. Natiki bandeko na nga nyonso, libota na nga nyonso, tuna maboko ya Nzambe. Nzambe apambola libota na biso mpe bacongolais na bacongolaise. Natiki bino na libota ya Nzambe. Nzambe asunga biso mpenza, atika biso te. Tokomi na suka, nazonsusuka. Merci pa oyo Yesu Masiya abateli biso. Merci na grâce Nzambe osali, oyo ozokontinue kosala mikolo nyonso. Ndenge nalobaka, ezalaka kaka na lokumu na yo Yesu Masiya, ezalaka kaka na bolingo na yo, ezalaka kaka na makasi na yo, ezalaka kaka na mpemo oyo opesaka biso. Ezalaka na pouvoir moko te biso tozalaka nango, ezalaka mpo yo olingi. Merci papa, ndenge opesi nga susu makasi, souffle ya koleka, ya kosolola, ya koloba. Tika message oyo etambola, ekomaka, ekotaka moke moke na bana na yo Yesu Masiya, esala misala na yango. Seigneur, ezala malobo nalobaka ke moto ayoki asepeli, moto ayoki azwi un plus, abakisi kati na ye. Nga mpe nayoki, nabakisi un plus kati na bomoi na nga, na libota na nga. Merci mingi. Pambolama na yo, komisama na yo, okontinue kopesa biso makasi, okontinue kopesa biso, sala biso ntango nyonso to grâce. En tout cas Yesu Masiya, eza mawa na ndeko na biso atiki biso. Nkolo, tika oyamba molimo na ye, apema na kimia. Toyebi ke eza mpasi papa, yo moto opesaka, yo moto ozwaka. Tika ndeko na biso Solange Mindondo, totiki ye. Nkolo, yamba molimo na ye na kimia, apema na kimia. Nzambe, biso bato totikali, Yesu Masiya, sunga biso papa, kotika biso te. To abano Nzambe, tokotia mabolongo na biso na sa makolo na yo ntango nyonso to. Tika mawa no eza likolo na biso. Tika Saint Esprit atambola na biso, asunga biso, akamba biso. Tika Nkolo Molimo Mosantu ezala pene na biso, eguide biso Seigneur. Kotika biso mosika na yo te. Mokili oyo eza na pasi Yesu, sunga bana na yo. Nyonso miso na bango ezotala epai na yo Nzambe, tika loboko na yo Nkolo epesa bango ba réponse, eyano na bango Seigneur. Tosengi yo merci. Nakumisi yo, natondi yo lelo, lobi mpe na libela na libela. Amen. En tout cas natiki bino, ciao, tokutani mbala nsima. Mbote mingi, Nzambe apambola bino, apambola bino, apambola bino, apambola bino. Mapamboli na mabota, na mabota, na bafamille. Nzambe apambola bino nde nalobi. Tozoswana te, tokobunda te, toko toza mpe binemi te, me tosungana, tosungana, tosungana. Ezala esengo mingi, ekozala esengo mingi. Nde nalobaka, ntango yo mama, yo papa, bozotambola malamu, bopesa chance na bana. Botambola malamu, topesa chance na bana. Nyonso ya mabe ntango tozosala yango, bana bazozwa bizaleli wana. Yango wana tosala ya malamu mpo bana bazwa bizaleli ya malamu. Merci, merci, merci. Nzambe apambola bino. Sœur Marie, bambote na ngai yango. Bambote na ngai. Sœur Annie, bambote na ngai. Nazongisi bino bambote ebele, ebele, ebele. Merci. Belinda, bambote, bambote. Ya Lili, bambote na bino napesi. Napesi ya Henriette mbote. Ya Lili komisa mbote na ngai pa ya Henriette. Ta mosusu azotala te, opeseli ngai ye mbote. Tonton Jerry, bambote. Nazongisi bambote. Papa Willy, ya Willy ya beau frère na nga, grand frère mobali na nga. Napesi bino bambote. Ma Chantal oyo ya belle sœur na ngai. Mbanda na nga kutu, belle sœur te mais mbanda na nga. Po tobali, tobali famille moko. Mbote. Napesi bino bambote. Nzambe apambola bino na mabota na bino. Nzambe apambola bino. Nzambe apambola bino abakisa. Napesi ba sœur na nga bana Afrique. Mbote. Ya Ntimba ya Gertrude. Nzambe apambola bino, abatela bino. Noélie, ta mama leki na yo Nancy. Apesi yo bambote ebele ebele ebele. Ya Boazi, ya Boazi, ta mama leki apesi yo bambote. Nzambe apambola bino. En tout cas, natiki bino. Lokumu mpe masanzoli ezonga pa ya Yesu Masiya. Ciao. Ozali Nzambe oyo ayaki na lolenge bato nyonso bayelaka te. Ozali Nzambe oyo akesanaki na bato. Ondimaki yo mpe kolata nzoto po ete okoma moto.